Nzamba memi ngai na separa ta nzamba kozwa ngai aswinga loboko abiko bangi lokote amemi ngai abisi atasinga pesa le moloto abanda bitale moloto yo ye moko nzambe alobi na mnoba bi azana paradis tant nzambe moko bi ana paradis confirmer que azana paradis oui tandis que votre loba ala nini lola existe raté tout ça yo bi que papa le moloto azana paradis lola ezala raté eh bien solo ezala raté mais enfer pesa la raté même l'enfer pesa la raté non c'est ça la milo non et ça l'habité. Est-ce que ça est un chantier? Je sais pas, il y a des gens du ciel qui non, non. Jésus Christ a dit. Maman Jenny, Jésus Christ a le bien. Oh, il y a aussi la licolo d'arriver à Meleka, na licolo. Tu vois? Oh, il y a aussi la licolo té. Ah oui, baté. Ah oui, tu as payé pété. Tu vois? Ce qui est la route la licolo na yebisio. Ndima. Parce que on a mon vrai. Pour nous nzamba mais capote que j'ai licolo. Parce que bato pe na temps on a pas de croater que ba ange bazalaka. Mais nzamba memi apôtre que Jean à la Saint Jean premier saut, deuxième saut, troisième saut, tina septième saut. Ndela bandiko commander nzamba bandiko swalanga nde bandiko. Oh ils vision tant que na lola te mais aux acteurs là qui na pongi. Et oyo ezali tant nazo koma batem mususu des nzamba ebisinga lobi comment petem oyo. Nde na bandiko koma. Nde bandiko fungola ngai. Nga pe na poser ki nzambe question. Et nga na yebi ke ndenge totanga ba filmer que Jésus Christ azaka mundele nde zamba bisinga bite nazaka mundele te nasaka mundele te azape mutu mwindu te nde na otiko lobake nationalité ya Jésus Christ eza na parole ye moko za parole. Et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines. Bonjour fidèles internautes, partout où vous êtes dans tous les quatre coins du monde, sur votre chronique de Mingoy, la fille éblouissante. Heureux de savoir que vous êtes très nombreux face à nous suivre à notre émission d'aujourd'hui. Le Bongo, l'homme du ciel, le prophète Jonathan, par rapport à la mission qui n'a la fois passée, pour nous tout la question, pour nous tout là, par rapport au cela qui est l'autre bien ici les choses n'a pas mission pour nous côté na mozindo la question na bino na oyo na kinai sans plus tarder. Bonjour prophète Jonathan. Bonjour maman Jenny. On est santé. Santé za malam na ngolu ya Seigneur Jésus-Christ. Ça va que la mission le Seigneur de Christ. Et c'est mon casse ya pour na partenaire cela qui n'a eu la prochaine la fois passée peut-être on a vu ça au balanda Joshua News babenga qui na mituna belé surtout na sidi na biso ya suka to kitaki na mo bâti sur la nationalité de Jésus. Oui. Peut-être que sous balanda peut-être traité la première émission abisso yambakio baliso bandela sous na musique pour expliquer vraiment la nationalité de Jésus-Christ. Merci beaucoup. La précise chrétienne na sombote ba bazola ngai na pambo dino na kombo ya Seigneur Jésus-Christ pour yenda zali Seigneur na biso na linda lobelo moko ezali vraiment très capital. Et pour le titre Oyo, Zamba pesa kingai na komayango ezali la nationalité de Jésus-Christ. Et bien aimé dans le Seigneur, Jésus-Christ est azaka na nationalité. Maman Jenny, Jésus-Christ azaka na nationalité. Et Jésus-Christ est nationalité na ye ezali parole na ye moko. Ndenge tauta kotanga na Apocalypse chapitre 19 verset 11 à 13. Ndenge Bible yebisi biso ke kombo na ye ezali la parole de Dieu. Et bien aimé dans le Seigneur, livre oyo ou bien makambo oyo komami na kati ya livre oyo euti epa ya Nzambe. Et tant Nzambe ayaki pona ko révéler ngai les Nzambe nda pesaki nga témoina la nationalité de Jésus-Christ. Nde abanda ko expliquer ngai parce que bato belé Nathan Yolobi, Jésus n'est pas juif. Oui. Pour expliquer que Jésus n'est pas juif, il n'est pas juif. Mais quand on oui. Faut éclaircir bon sur ça. Christ est azali juif. Et tant Nzambe ayaki ko expliquer ngai
po te makambo onga na zoloba eza makambo nga na yokaki pa nzambe etango Christ na yokaki mo pa ye moko nzambe ye moko Jésus Christ na pongi na poste ye moko asolaki na nga boye nga na solaka na nzambe na des reprises soit ya kolala soit boye parce que je suis un prophète et nzambe nde bande webisanga parce que na bande kokoma nda kokoma vers 22h nde na bandi kokoma nde nzambe bandi koswala nga nde bandi webisanga oyo ezali ntango nazokoma bateme mosusu nde nzambe ebisinga lobi koma mpe teme oyo nde na bandi kokoma nde abandi kofungola ngai nga mpe napozaki nzambe question e nga nayebi ke ndenge totanga bafilme ke Jésus Christ azalaka mundele nde nzambe ebisinga bitene azalaka mundele te nasaka mundele te aza mpe mutu mwindu te nde naoti koloba ke nationalité ya Jésus Christ eza na parole ye moko aza parole tu vois parce que Bible ezoba nini que la parole faite chair Bible bande sur la parole et parole nde elataki nzoto eponaki corps ndenge napesaki exemple ndenge ya Simon Kimbangu ndenge Simon Kimbangu ndenge alataki ndenge nzamba alataki corps ya Simon Kimbangu tokoba keke mukwana nzamba komaki congolais non ndenge pa alataki nzoto ya William Ayo Branham ndenge papa Simon Kimbangu alaki awa dans nzamba alataki ye oui nzamba alataki ye parce que nzamba alataka ba oya ye oh Jésus Christ alobini je serai avec vous et vous wana kozara bote akolata nzoto basali na ye pona kotambola pona kosala mission na ye soki mission na ye koki abimaka kati ya basali na ye abimi azongi na ye tu vois ezalo kola na pese exemple ezalo kola mutu milima be koti kati na ye milima be ezotambusa mutu wana et utiliser mutu wana nzambe pas za bongo ne nzambe nenga lataki nzoto ya juif nenga lataki nzoto il c'était que zamba komaki mutamboka moko beno Dieu n'est pas juif et yango nzamba ebisaki ngai senga na éclectique bato pour ceux qui total ne l'église a eza na Congo wa exemple l'église ya Vovon ba ke bisto kuma mela mindele et bato mingi bazo ba ke bisto kuma mindele orte nzamba za mundele te et ceux qui zambe aye pas peso message exemple mama Jenny nzamba bimelio akoloba même ilangi oyo yebi akoza même couleur na yo ceux qui peut abîmer pe mundele akoyela epe na pembe na langi na yebo ya yebi yango baba kenda baza mundele kwa bimela ka mundele na pembe yango peut-être te divinité ezalaka mundele te divinité pe ezalaka mwindu te ezambe asepelaki kaka kolata nzoto enjif po asala mission na ye po asala mission na ye ntango mission etango esilaki ande abimaki azongi ende batu nde bata babia ke nzamba za mundele nde omoni batamayele bakomaki balettre wana nepe bible pe nepe esalamaki mais en réalité ntango nzamba yebisanga bi Jonathan nazaka mundele te naza pe congolais te naza pe américain pe te mutu moto yebi nationalité na ngai mais na etalisa yo tala nationalité na ngai yango oyo nde biolobi ebande ezaki liloba suka pe kozala liloba c'est-à-dire nzamba za liloba donc nationalité na la parole oui nationalité n'est pas parole bien aimé dans les scènes yom tozolanda ngai yom tokotie loko na mutuke Jésus Christ aza mundele non Jésus Christ aza mundele te ezamba tindi ngai na ebisa bino ke ye akoki jamais kozala mundele pe akoki jamais kozala congolais et zambe nationalité na ye ezali liloba na ye et soki olingo yeba nationalité Jésus Christ et recevez le Saint-Esprit nde molimo santu akolakisa yo nationalité ya Jésus Christ komi tumusamba te Jésus Christ ye nazali zambe na biso mais aza mundele te yango nzamba ebisinga ya bi comment livre oyo po te batu bazwa connaissance wana po te batu balongwa parce que mama Jenny soko tambola ba église ou bien tambola na ba sœur na ba frère au moins batu nyonso idée na bango ke Yesu la mundele yango ti omona na bandaku bata photo ya Yesu wana mundele non Yesu aza mundele te Yesu mundele te ce qui a bimeli américain a bimela ye na ndenge ba américain po asola po bazala même langue même identité ce pas bimeli yo a bimelo pe na mwindu. Merci pasteur prophète Mia Panga Jonathan tout le monde na oyo na livre na yo au titre biso le prophète William Ayo Branham na papa Simon Kimbangu pourquoi pas les deux OK pourquoi les deux personnes na livre na yo
Ok, merci. Merci beaucoup, Maman Jenny, pour la question. Et tant que Nzambe est visité ngai, Nzambe aye bisingai, abina kotinde la yo, ba prophète ni balé. Oyo tikala komona bango te, mais oyebi bango, na kotinda bango, ba oya epai na yo. Nde tangu na lali, nde na emona prophète William Branham aye avec la colonne de feu. Or, ngai na yibaki Branham. Colonne de feu, a peine livre, a peine na lobe mamba colonne de feu. Na lobeli la niwe, la colonne de feu et la colonne de la niwe. C'est quoi colonne de feu d'abord au baptême on a électionné. Colonne de feu là ça que Christ. Christ dans l'homme. Tu vois, nous on a qui Moïse. Donc prophète Abraham qui Christ Azala qui là. Pourtant bandimnaye ba comme ça ni mwanza mbe moko kocha tuko coach mingi na ndako ya ba Branhamiste ko bona kaka ba tie photo na yelo kwa ba présenter le quoi Jésus. Te Branhami azanzambe te. Simo kimba mupe azanzambe te. Et Nzambe nda azalaki na bango. Jésus-Christ nda azalaki na bango. Ya pourquoi on moni colonne de feu. Colonne de feu ils ont présenté Christ dans Branham. Non pour moni Simo kimba en cancer. En cancer ça signifie Christ dans Simo kimba. Oui, ça ma révélation. Et ça ma révélation Nzambe appelle ça kingai. Appelle ça kingai abi kozan certain eloko mon côté. So moni na livre awa Maman Jenny excusez, na livre awa batie en cancer étoile. Et en cancer zo la kisa Nzambe. Étoile ndezo la biso bana na Nzambe. Et donc on a ba église ça symbole ya bien ça. Oui. Na yebi pe na ba église na biso bima. Yo bataka synonyme ya en cancer c'est la présence de Jésus-Christ. So tozongi na Bible. Tango Nzamba bimeli Noé, abe Noé na sinani. Ya en cancer. Les Nzamba bimeli Noé. Aïsi Noé abi Noé mabe kozali susu te. Ba kokufa li susu te. Nzamba bimeli na signe en cancer. OK. Tu vois, premier en cancer et paraître na mokile ba ndeke pas Noé. Tu vois, il est en cancer et la signe Nzamba ape na lobeli yango. OK. Na lobeli bloko nyonso, ezala niwe, ezala colonne de niwe. Ezala niwe de gloire. Colonne de niwe d'abord c'est quoi d'abord? Colonne de niwe ana lobeli awa parce que Nzambe penda zana azene loko oyo ayaka nango. Tu vois, ndenge Bible ezoba ke Jésus-Christ azaki enveloppé na niwe, akendaki na niwe akozonga pe na niwe. C'est-à-dire niwe nde eza wana eza comme mutuka ya Nzambe. Oyo memaka Nzambe oyo yaka na Nzambe eza comme colonne de feu. Nzambe akotaka na kati ya colonne de feu, akota na kati ya encasé nde memaka Nzambe. Nde Nzambe atel sengema nyonso. Après le livre eza na komi nyonso, la colonne de feu, la colonne de niwe, la niwe de gloire, la gloire du Shekinah. Alors la niwe de gloire c'est quoi? La niwe de gloire ezali. La niwe de gloire. Nyonso ezali comme tuka ya Nzambe, o enveloppaka Nzambe et memaka Nzambe po Nzambe asola na bana na ye. OK. Na moni bongo na katika na kotanga livre na yo komi sur l'habillement de Simo Kimba. Na mena pesi mbote na ngana na mama na ngai eve kambo ve disika dali parce que elamba Simo Kimba oyo soki abandi ko lobela ngo donc na ko seka na ko le meto na tangi awa na kata livre na yo ke eza une révélation na lina au clercier na mutali boso na zo la na minute jusqu'à ndako ko lobela sur habillement na ye ilaksaka nini symbole ya ba ndio to benga ngo saki. Eza bilamba, eza bilamba na basaki ezali. Basaki nde batata ona ne balata. OK. Habillement, le bel absent sur habillement de papa Simo Kimba. OK. Et Nzambe tango yaki kozwa ngai ameminga likolo. Tango ameminga likolo, ameminga na 3e ciel. Dans l'équipe première, on avait qui première eza dirigé na ba ange. Premier ciel, na expliquer yo. 2e ciel, ezali mai, océan, banyama. Mbisi loko nyos to mona na 100 kilo kuna pesa le deuxième oh lola n'existe pas tu tout ça na ba séjour non lola non il faut mater yo le bini bium to ba lola l'homme du ciel lola ezali loko la kufa ezali lola pe ezali loko lycée ko ezali lola pe ezali comme si loko la Christ azali lola pe ezali. OK. Et tango le Seigneur a memingai et na komi na 3e ciel. Dans la 3e ciel et na moni mokili munene na moni ni nzete ni mai ni ange na moni ni ange mais na mokili wana na moni kaka kiti moko comme un trône. Oui.
namoni et un jour me makinga ebisinga lobi kende vers Kichwana maman tango na ozo penser ya kokoma na Kichwana directement na kobi c'est-à-dire esprit et saisir ne c'est qui gens même nga moko pembeni ya trône wana et na trône wana namoni mutu avandi comme un fumu namoni avandi alati liputa ndenge Simon Kimbangu ndenge banda kolata OK ne balataki parce que ngai idée na ngamba moko zo na bi oyo Simon Kimbangu tant nazo kanisa na yoki mutu wana bisinga bi non osena ngai oyo zali Simon Kimbangu te oyo zali ngai grand Dieu na tourner na bi ndenge ni olati lokola Simon Kimbangu grand Dieu oui grand Dieu ouais Zambe munene o ba Jésus-Christ yende si l'attaquer là-bas Simon Kimbangu parce que to comprendre la Nzambe Nzambe ya makoma ka mfumu voilà ce total les Isaïe chapitre 6 comment on dit fumu fumu c'est comme igwe comme roi on a ko loba ce total les Isaïe chapitre 6 OK linga la verset 5 oui ba fumu bo katenge nganga moko boye ko loba ngo fumu eza ndenge na biso parce que mboka na mboka eza ndenge ni ba bengela ka ba roi biso so to bengela bango ba mfumu so ke na Israël ko bengo na kombo moko boye na ke na mboka moko kombo mususu tu vois nde namoni Seigneur alati puta ndenge boso ngana yo Simon Kimbangu ayebisinga bino abino mosena ngai naza Simon Kimbangu te ayebisi ngai alobi ndenge yo moni ngai ndenge pe Simon Kimbangu ndenge pe amona ngai ngape na memaka Simon Kimbangu boye ndamona ngai tanga moni nga nde nalataki boye tanga zongi na mokina bino nde atongisi ndenge moko nanga ndenge akomi kolata bongo ayebisi ngai abiyope si je comprends bien papa prophète Simon Kimbangu amona kan tanga kendaka oui jamais pas memaka ye azwaka ndenge zambe ndenge alataka tanga ndenge yango koyola tongo awala ndenge zambe alataka tanga zongi ye pasa nini alati ayebisi nzambe ayebisi nga lobi yo pe okoki pe kosala ngo okoki pe kolata bongo tu vois kolata pe bongo ndenge omoni ngai ndenge ayebisi nga biso kokei kuna koma pan oyo liputa oyo nzambe alataki même liputa oyo Simon Kimbangu banda kolata awa mais Simon Kimbangu aza nzambe te wana vraiment il faut to éclaircir bato Simon Kimbangu ayaki serviteur ya Jésus-Christ tango bato oui tango bato bazokuma Simon Kimbangu na Simon Kimbangu yemoto ezolekela ye yemo kuna bosolaki na ye papa Simon Kimbangu papa Simon Kimbangu to soki nete tango na tango nzamba zobisanga bongo mbamoko nzamba bisi Simon Kimbangu pembeni na ye tu vois esinga lobi tala Simon Kimbangu yeyo même pas oh Dieu alataki même pas le Simon Kimbangu il est pas dans l'eau là pour papa Simon Kimbangu oui parce que mon toi salé le Christ na kibosolo azaki conduit par l'esprit du Christ azala wapi siko part ye batunu pe omona ki kuna l'homme du ciel biyo pinande okoma ki pe akuna na lola batunu à part le prophète on papa Simon Kimbangu batunu omona Yesu kuna na lola na lola na monaki ba David what David kaka David Zamba la kisaki nga visiter ngai abi tra David yeyo pe Zamba zongisa nga na tango oh mama tango Zamba zongisa lisusu na tango ya bitumba David na Goliath Zamba temisa bitala bitumo ndenge lekaki na moni ti Goliath tanga koyaki tango bazo tombola David ka Goliath o tomona ngaya ka yo moni lisusu ayika ndenge na mulai na mbinga wana Zamba zongisa nga na monango boye comme Philippe Zamba zongisa ngai abina ola kisayo lo les témoins na yete pona ko selo comment non on a zolo ba on Nzambe ayebisa kingai na moni David na moni Abraham na moni Paul na moni tous les 12 disciples Jésus-Christ ba grand serviteur na biso ya Congo ba kufa ko na biso leti papa Dinaban adina ba ndela monaki Simon Kimbangu William Branham yukuta ye ayepesa nga message Simon Kimbangu fait papa Abraham ayebisi ngai message apesa kinga beka loba moko esna lobi Zamba tinga na yebisa yo ndenga zalaki na ngai ndepa ozala pe na yo si mabaluki apesi na bayo ikola mutu na ye colon de feu ezolanda ye après leki mikolo Simon Kimbangu ayena liputa aye atemi pembenga na laki natala bipo wana esna wana kufa
wana kokufa te wana ntango nzambe alalisi ngai ndenge alalisaki adam ntango alalisi ngai po atasanga makambo minene nde Simon Kimba se présenté avec un cancer comme tout na ye et Simon Kimba aza très gentil ayepa nanga azoseka kaka nde nozoseka azoseka kaka na suka ayebisika lobi nzambe aza na ye abaluki apesinga bai na un cancer ezolanda ye ebongo papa le prophète Adinabal papa Edinabal ye tango ayaki yapesanga basa mapa na basa mapa ya mama poto tobenga pistolet na bilamba pesinga basa mapa biso basa mapa alongo bilamba na yaki na cyclote na sengre akei apesa au revoir akei mais tant que prophète m'appelle Axine mapa ezola sa batu ezola sa batu c'est-à-dire apesa kinga ibatu on a koloba apesa kinga ibatu mapa c'est la parole non mapa et la sakabasine et belé tu vois dans apesa nga mapa et le Saint-Esprit molimo oza kalanga eyebisinga ike apesi obatu basa mapa pesi après longo bilamba alongoli ozali comme bible soba ke tango tant Elias okende atikaki Élysée atikaki na mato ozali puissance ya parole puissance ya Saint-Esprit abi lokola nzamba azaki na yo azaki na ngai azape na yo zo parce que on a basala ndambe ce qu'on va chanter siko to kat ba chanter na biso peto do atomba duta ba kufa pe na ba chanter na monaki papa allait moloto mutu moko peto ya baki pe le prophète mon pays pa kufa ke ba bonaki maman Marie Moussam yo monaki maman Marie Moussam te kuna na wapi kuna lola ah bien aimé dans le Seigneur bien aimé to banga nzambe soki obangi nzambe olingi nzambe na mutema no mobimba samba obombele lokote lola esama pona biso révélation esama pona ba ange te mais pona biso merci nazo na question na yo mutonga la monaki ezakaka papa le moloto na paradis pezamba memi ngai na sepera ta nzamba kozwa ngai aswinga na loboko abiko bangi lokote amemi ngai abisi atasinga pesa le moloto abanda bitale moloto yo moko nzambe alobi na mnoba bi azana paradis tant nzambe moko bi ana paradis c'est azana paradis oui tandis que votre loba ala nini lola existe raté tout ça yo bi ke papa le moloto azana paradis lola ezala raté solo ezala raté mais enfer pesa raté même l'enfer pesa la raté non c'est ça le logo non c'est ça l'habité est-ce que ça ni eza chantier je sais pas yo ndemu dom du ciel logo ça biso non Jésus Christ a dit quoi bateau ba otia d'autres sur le bina ba ngoni bateau on a essayé ba moké ba kutana kina l'homme du ciel a beteli ngaya ko kashi lo lanza ba la kisi Maman Jenny Jésus Christ a le bien o ya uti na likolo nda ba mbeleka na likolo tu vois mais o ya uti na likolo te aoyeba te akotika pe koyeba pete tu vois ce qui ngana uti na likolo na yebisi yo ndima parce que on a monnaie ça vrai pour ni nzamba mec apporte que j'ai likolo parce que ba tu pe na temps on a pas de croire que ba ange bazalaka mais nzamba memi apporte que Jean à la Jean premier saut deuxième saut troisième saut tina septième saut à la kisi a fungoli ba chose cachée dans l'Apocalypse étant Jean y a commis ango a ti dans la église tu vois ça dit ezaki makamba vrai ya vrai bana nzambe bandima parce que ngana zoki grâce wana pe na continent ko toujours grâce wana pe zamba lobela kangai zamba lobela kangai so zamba tinga pa na yo dabike maman Jenny zamba tinga pa na yo il faut se plaire. Prophète Dieu pour la dit prophète par rapport ya makambo bima na mboka ba coronavirus ba pandémie belé bezo pour bato bino pe ba benga bino liso nzabe comment na makambo so ozolo banini bon pour na ngai ngai Zambé a révélé kanga ngo déjà na 2017 au côté 2018 abisanga bi maladie moko ya ekopeta ko frapper et dans la connaissance nande ko langa moko boye ya makasi pas ali c'est en Christ mais aux États-Unis na benga na ebise na bi mase nzamba ebisinga boye maladie moko ya ko frapper mais ba oyo ba uzala nzambe ba uzala protéger les amba bisaki ngai l'équipe de 2019 à partir de mars et 14 de Toyoki
et corona on a nzambe de alobela kingai ngata ke prophète tant alobela que tant que prophète solution ni apesa ki opote soki maladie de le comme peut-être tamboka na biso peut-être na mabonde lito na kisi nini o ba ko bika boza ba prophète minene na boka nzambe asaka eloko nyonso po ye a bénéficier nzambe asaka na bandeli bien nzambe asaka eloko nyonso po ye a bénéficier omoni so nzambe atidi malheur moko na vie ya mutu eza po ezongisa mutu na présence ya nzambe ntango so mutu abungaki nzela ntango amona mabe moko ekangi naki kosambela nena luka nzambe yango mona nzambe azosa bana Israël alobi boyepa na ngai nga na koyepa na bino c'est-à-dire nzambe amonaki ke bana Israël bakomaki musika esengelaki nzambe alivre bango na maboko ya Pharaon po basali bazongela nani nzambe e nzambe soki omoni maladi oyo ezorégner c'est-à-dire nzambe nde aza hotel na nyonso parce que eza ebele azalaki basere en Christ bakeli bana mboka boye bapengwi ebe bazali bapaster bapengwi nga nayebi bato ebele bakenda poto azalaki awa azomata ngomba ngenge azoprie bajeune na sec beta kuna akomunene oyo na bapasteur oyo bapengwi babungi nzela yo conseil nini tant que mosala nzambe tokopesa bango nga conseil na opesa bango makambo ebele bakoti na banzela mosusu ebakisi nga conseil na opesa bango nzambe alingi bango mingi oyo nzambe atikaka moyengebeli te nzambe asundolaka te biso nde tosundolaka nzambe nzambe alobi nini alobi abi malgré bino bokozala infidèle vers ngai mais ngai nakozala toujours fidèle vers bino c'est-à-dire nzambe atikaka mutu te mutu nde mutu atikaka nzambe e balhomme de Dieu nyonso baoyo batiki nzambe nako bateke nzambe atiki bango te baoyo batiki nzambe nzambe alobi bozongela ye po bozwa mai ya bomoi no bomela mai ozobena libulu osolobi solobi omeli evimi so libumu tu vois ali bozongela nzambe nzambe aza na besoin na bino osala nzambe pe bobanga nzambe parce que le Seigneur alingaka crainte ndenge bi elobi na proverbe ebande ya mayele ezali kobanga nzambe ntango mutu ozobanga nzambe pe akosalela makambo yango mona baeglise bato ebele bazopamwa te po ali crainte ya nzambe eza moke. Merci prophète Jonathan to comme koshite na mission na biso message clé ya livre o ezani ni po bato balanda biso na mincho ba okipe na message o ba kwa ko contacter po ba zo livre pe ba zo connaissance présentation na kata livre. Merci beaucoup Mama Jenny. Et na pambo nanu bato nyonso bazolanda ngai na pambo be na kombo ya Jésus Christ de Nazareth. Et bino bato bazolanda ngai livre yango yo ozamba yebisi ngai serviteur na ye na komela bino Mama Jenny kokoma livre et un sacrifice munene je crois que prophète Placide ayebi eza sacrifice munene nasala so ba combien le butu na la raté livre oyo nakomaka na butu et eza sacrifice munene bakova ndenge nini et so obengi ngai benga na numéro oyo et numéro na ngai ezali 089 40 28 906 na bandela encore 089 40 28 906 wana soki obengi okozwanga moko prophète Jonathan et soki pe ozala besoin na soutenir na prière et au monde appelle le boko nzambe oyo kape mungongo ya nzambe faut to comprendre tant auto komi na ngoza ndenge nini po ba tante yango wana ndelo kozoboma batu pe ba tante omoni kaka mosala nzambe moko alati neka bongo biza obia yaza nzambe te o alati veste nde azana nzambe non faut comprendre temps so bengi ngai na soutenir ba prière pe okozwa directive pe outil et pas ya nzambe ye moko Jésus Christ. Merci beaucoup. Na pesi mbote na ngai boso et pas na Mama Jenny. Nzambe a continué toujours combattre la yo. Abatela. Pour la chaîne Abisso Joshua News lobby quand ça manga Rokis Bismongo. Ah, gloire au Seigneur. Et na pambolika ka chaîne oyo na kombo ya Jésus-Christ de Nazareth. Pour yena za nzambe na biso. Amen. À part Jésus-Christ nzambe mususu azate chaîne oyo za la béni na pesi bambote na ngai na prophète Placide. Ntasalinga grâce na leka awa na pesi mbote na cameraman na biso
et napesi mbote na libota bima ya prophète Placide bana na mwasi ti na bana pe napesi mbote na église du vin de la parole pe napesi mbote na famille na ngai pe kiala napesi mbote pe napesi mbote na ba chrétien nyonso na kombo ya Jésus-Christ de Nazareth livre yango yo bobenga bokozwa livre. Merci napesi mbote na ngai na évangéliste de Bisubungu, l'homme de ma sœur Oki Bisubungu, maman de Caleb, napesi mbote na biche maman de Chilo na Calgary na Canada, napesi mbote na 001 code sacré à le bibongo un octet napesi mbote na grande famille nanga na bonne famille Ngoi, famille Diesa, famille Kambobe, napesi mbote na ba camarade nanga ba madame Malette, groupe sans stress, napesi mbote nanga na ba copine nanga Chimène Kassonge na France, Irène Bopeto na Belgique, la pesi mbote na Nisha Dando, la pesi mbote na balanda nyonso ya Joshua News Bisika Bozali. À la prochaine, bisous, bye. Bye. Et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines